Mbote lisusu balandi ya émission na bino ya cabinet Docteur Sadi Kichumba, présentateur na bino ye balobi Randi Sekoko. Ce qui osai docteur le fond ya osai le lobby. Tika mo motema oya ko inaka te. Moninga so oza kosama musane malamu. Tika yengo pesa yenta. Et à réaliser à pesa ba meilleur oya ye. Alors, na yango na ba télévision nous za kotala biso lelo oyo na ba itando eke na bino. To ye to so na docteur Sadi Kichumba. Otala katala kayebo yoka kayebo monaka. Lo lelo il faut to ye ba détail par détail. Nini o docteur Sadi Kichumba aza ko bomba. Nini o docteur Sadi ki aza abane ko bomba nana bimisati. Lelo il faut bimisanga. Ngai lokola pena za moto ya ntembe. Na tchaka mwa tembe il faut to yeba bino be lokolo bozaka bato tembe lelo il faut boyeba qui est docteur Sadi Kichumba nini yo asalaka malade ni ya bikisa il faut to yeba ngoli na yango pona kende kaka ngai moko te il faut na pesa docteur Sadi Kichumba maloba. D'abord bonjour docteur. Bonjour ndeko na ngai journaliste Randi. Boyoki déjà bonjour ya docteur Sadi Kichumba awa nde makambo ezali pas ya docteur Sadi ki makambo ezali ngana beti la keto na lobaka comme d'habitude si ton docteur est mort et c'est le mien qui est le docteur Sadi Kichumba kosilikate. Alors docteur Sadi Kichumba motuna biso ya liboso ezali moye toza komona na Congo ya biso yo bato baza kokufa mwa ebele na ba maladie oyo peut-être bakendaki mais bazwaki bayano ya solo te bakendaki bazwaki solution te mais bayebi te que non peut-être musungi na mwa ko kozala peut-être toyebi te kozanga koyeba ou bien kozanga nini pe yonde ozali mieux placé ya ko détailler biso nyonso tout ya ko yebisa peuple wa za kotala biso sikoyo ndenge bato baza kokufa ba maladie okopesa bango solution nini et yano nini maloba na mboka na yo. Merci ndeko na ngai journaliste Randi Sekoko na sepeli makasi ndenge boyaka kotuna kangai ndeko na ngai papa journaliste bozo tuna bozo telengana makambo ya malade ezali na Congo te na Afrique mobimba. Papa journaliste mundele atika kabokoko na yete. Papa journaliste mundele a respecta kabokoko na ye. Pona motema mabe ya mundele papa journaliste alingaka biso bato muindo te biso na mindele tozali bato bango bazali bato na biso tozali bato na nzambe ya likolo o nzambe na biso atiaki chaki moto na kutime na ye na lobelaki yango na kodia na ba journaliste mususu bayaki awa. Papa journaliste mundele alingaka biso te asali manso mundele ayeko papa journaliste biso batu muindo tozali na bokoko ya makasi ya koleka mundele lelo yo bozo mona malade zoye la biso tozo nyokwa mamingi pasi yeli biso ba mindele ba monaki mutu oyo batu oyo tokolanda bango tokoka bango na biloko nyonso te mbongo bazali na yango bazali na bokoko ya makasi po to sala maso to bomba bokoko na bango nde omoni mundele asalaki maso ko bomba bokoko na biso tala ndenge lelo ndeko na ngai bokoko na biso ezalaki malade ko ya na mboka ndenge malade yaki awa na mboka bakoko na biso bakofanda leta ekofandisa bakoko ndenge nini malade oyo elingi eboma bato boye bakoko bakofanda bakoloba mwana kende ofanda na nende sombela biso bataba
basali ba cérémonie wana malade place malade ko kende de konangai ekoye bana lisusu te mundele aye kotala batu oyo bazali na bokoko makasi il faut natindela bango Biblia ndio moni ngai ndeko na yo Randi papa journaliste na lingaka moto yela ngai nakama Biblia na yo wana te na lingaka moto yela ngai nakama Biblia wana te parce que ndenge nga nazo boyaka koyebisa ngai kotuna ngai mituna oyo bituna makambo na lobaka na bino mwana nzambe oyo azana bokoko akoyoka kama makambo na zoloba parce que soki ozoboya makambo na zoloba za ndoki akolinga te papa koyoka makambo oyo na zoloba muini parce que bandoki omoni bato mususu bakanisaka kaye bondoki ezali liti yo bokolo baka na émission na yo lolendo na lufundu yo moko lufundu pona nini ndeko na ngai batu oyo bandoki bakotala émission oyo kobandaka komona batu oyo baza bandoki akati akotilisa yango te soki omoni moto asilisi émission oyo yeba wana aza ndoki te aza moto malamu puisque alandela ayeba mabe na malamu kuna bamindele bayeri biso Biblia wana bayeri biso ndeko na ngai eye kosala biso awa na Kongo awa na Afrique mobimba boye baye kosa bakoko na biso babandi kozwaka biloko na bino nyonso bobwaka biloko na wana papa biso tozala makasi koleka mundele azana basava na ye oyo batelemela kaka mosala ya kotala kotime na bango oyo makambo na zoloba na yo ndeko na ngai docteur Chomba Sadiki Kambelembele shoka ilungula mpeni kabaki mwana Kindu Manyema na zoloba na yo tozo kufa na mindele ndezo boma biso bokoko na biso nyonso baye kokosa biso na mbongo baye kokosa biso na Biblia lelo tozangi nyonso na nde ozomona awa batu bazo souffrir batu na bango kaka batu na bango oyo bati bango botelemela Biblia wana nde bazo gagner vie batu na bango oyo bazo utiliser na mendele kende na Biblia yo kende terre ata yo soki olingi omoni passe eleki yo papa journaliste fongola église na yo banda kobina yo na mwasi na yo okomona ne bato bakotondela yo boy pona nini mulimo wana ya kutika bokoko esi ekei ndeko na ngai soki ozali na bokoko na yo kotika te malade zobo mabato awa papa journaliste ezali pona kotika bokoko pasi eyeri biso bakoko na biso bazalaki mbula ekobanda koya koti oyo omone yawa te mbula oyo ekonoka ekobebisa bilanga na biso ekonoka na ville ebeti na ville lelo puissance wana Biblia na yo kosanga Biblia mbula enoka ekonoka mwana nzambe asofrira katende kona ngai kotika bokoko nde pasi eyeri biso awa na nde omoni nalelaka na gouvernement na biso nyonso ya africain basunga mutu nyonso basangisa batu oyo bayebi bokoko na biso ezonga parce que bokoko na biso ezali bokoko na biso mindele kendake na yango nyonso esi ezongi ezali awa makasi ya batu kosalela yango nde bazali susu te bosi bokufi kaka na Biblia na bino mutuna na yo yango wana papa journaliste Docteur Sadiki opesinge yano parce que soki otalimo malamu mpe na mwa ndenge ya Biblia balobaki non soki olobi na libanga longwa wakende kuna ekoto soko zali na bonzambe oui mais sikoyo lobi etosa makasu te bokoko nde ifo eza oui sikoyo limbola ne mwa moke kaka na mwa synthèse moke donc est-ce que baza sur na pouvoir te koloba même na ndenge ya Biblia ke non zwa libanga wakende boza il faut kaka bokoko nde sala kaka makambo na kasi na lobi Biblia ezali biloko ya kofonder o comprendre ba mindele basakane l'esprit na biso
ba mindele basaka na esprit na biso nde omoni tozali awa batu bako tina lobi na yo lobi moto mususu kotala kaka video ko banda ko kaka makambo ngai na yo tozoloba bakoloba nini bandoki wana papa mwana nzambe akufaka pauvreté eza lokola ngai docteur Chomba mwana kindu manyama choka longola mpeni kabaka jamais nakufa pauvre jamais de konanga nakufa pauvre nazali na mwasi na bali nazali na bana nazali na bandaku papa naluka nini lisusu sa soki oya wata 100 fois okokuta kaka ngai nazolala puisque mwana nzambe asalaka mosala ya makasi te mwana nzambe asalaka mosala ya makasi te ndeko na ngai mwana nzambe mbongo nde eyelaka eya kaka boye puisque oza mwana nzambe soki ozosala mosala ya makasi onyokwami mingi motokebemi moye yo kozwa ezali te ndeko na ngai soki ozali na lumière ya bokoko te moye yo koganye vie ezali te okonyokwa makaka mosala na yo kaka ekozala kaka nsima ya pasteur ngai nde boye ye pasteur azozwaka parce que pasteur azali utiliser na mindele on azobisa yo azali utiliser na mindele tala lelo okutuna pasteur olobi papa na yo kombo na ye nani alobi na yo Jean papa ya Jean azali nani ah wana na yebi te bo tuna ye nano papa ya Yesu akoloba Yesu azali nzambe nani abotamaki na boye mama na ye Maria akei tina ata 10e génération ya Maria ya ye moko azoyeba te bon ya ye moko oyo abotaki ye azoyeba te est-ce que nzambe akopambola ye na nini azokufa kaka na elengi ya mutuka ndio moni bapastere mingi elengi ya mutuka kaka oyo tubambongo wana bapesaka ye oyo atosalela mindele po Bible ezali ya yo te koko na yo atikaki Bible te na koko na yo komona ye ezalaki ja te komona ye papa na yo azalaki wa Korinto te lelo ekomi kaka oboti bwana na yo obandi kobota bana na yo obandi kotia buzoba wana lisusu mwana na ngai azali ndeja soki papa na yo oti mboka lobi papa ngai kimbilikiti na za besoin ozwa kombo na ngai kimbilikiti otia mwana na yo lobi kombo wana te kombo wana ezali kombo ya kindoki kombo papa na yo akomi kindoki ndenge nini bolamo ekoya papa journaliste bolamo ekoya te tozo biboma biso moko tozo linga mingi makambo ya mindele tina ba gouvernement na biso ibandi ko soutenir bango lelo ngai nganga munganga ndenge nazali wa munganga bokoko soki nakoti na bureau na pasteur toza na audience bakie ko bisa mokonzi na biso de munganga moko azali kuna na pasteur ko yoka pasteur kotano puisque abondela ye ndia kanisa kozwa bolamo ikoyaka te papa soki ozali na kutime na yo te yeba ko souffrir pasi koyela yo ata osali ndenge nini pasi koyela yo ndeko na ngai ata osali ndenge nini pasi koyela yo donc yo kosilika te silikela ndi mundele parce que mundele ye koboya yo salela bokola yo oui ki docteur Sadiki mundele nde ye koboma biso mundele nde ye koboma biso na nde omoni bato ya mindele ndeko na ngai papa journaliste soki ayoki video oyo akomona ngai kaka ndoki ti akomona na yo ndoki abera ndi journaliste oyo akomi ndoki ngai na yambi yo ngai te ngai papa mundele aini biso na ndenge moko ya makasi na bato na bango lisusu baini biso vraiment bango nde bandoki boza komona abimisi na biloko te lelo eza lelo akobimisa biloko aza nango akobimisa nayebisaka bino si ton docteur est mort et c'est le docteur Sadiki Chomba aza na biloko ifo abimisa tozokende malemi docteur Sadiki olobi makambo ya ndenge bato baza kokufa bandenge parce que mondele yango nazoloba na yo mpe moto oza kotala nga na etandweke na yo mondele aye kokosa yo alobi bokoko na yo te ya lingi ya makambo na ye ndenge docteur Sadiki alobi apesi bibilia yola na makambo eza wana ndenge ezalaki no atelemisa moyi ezaka soba biloko wana te parce que mondele aye kokosa alors docteur Sadiki bao baza kolanda bengaki batuni me tuna biso ye mituna oyo parce que biso na ndako awa peut-être na bandako mosusu parce que ngai moko na monaki yango
bande ko belé naza ko kama mona mobali yo kuna o sala côté loko te moi si mobali pas le bi yo pe moi si o sala ke loko te o lemba na yo mobali donc ba conflit et koti infidélité et koti na kati ya babolingo ba couple et belé alors tozo yebate ba infidélité wana e koti na kati ya mandako wa bato siko eza dû à quoi eza pona nini est-ce que moi c'est lamba ka malonga te mobali atika mbongo kolamba te ou bien toyebi te parce que yo ozali monganga yo yebi ke non na ndenge boye couple yo kozala boye toyebi te moi ça zotika azolamba kitoko te alingaka ba restaurant ou bien mobali nde atika mbongo na ndako te ba infidélité on eza dur parce que ngai moko na moni yango bazofinga na yo kutokona osaka loko te moi c'est pas lobby yo pe loko te mobali pamba olemba na yo ezaka nini ko parce que internet ezali église te. Ah, tu as côté à tête, tu as oublié de m'envoyer dans internet parce que mon tonion soit à côté la émission. Yo coupé ça biso ya nini ou bien solution nini ou coupé ça na kacha ba foyer ma beauté ya bato. Ok, merci papa journaliste Randy. Et loko na kolobela yo makambo kaka ya bokoko. Bakoko na biso papa journaliste bazalaki na ezaleli ya boye. Chaque famille ezali na payote na bango. Na kati ya payote na bango, okokuta papa journaliste bato bazolia. Banzete lokola moto azolia misune ya nyama. Kwao. Papa journaliste tala mituna utuninga. Yanga nzete. Nalia kayango chaque jour. Yanga nzete na ngai nazo tambola yango na poche na ngai ebi makate. Nzete oyo. Ayele nyoso kaka kwa nazolia. Tina nini nazolia ndeko na ngai? Tina nini nazolia? Mwasi aboya ngai te. Puisque bakoko na biso batikile biso banzete nzambe ya likolo atikilaki bango apesaki bango nzambe azalaki kosolola na bakoko oyo nzete komo na yeboy papa chaque ekolo awa babengaka nzambe na monoko na bango est-ce que mindele ndenge yaki koloba na biloko wana nzambe ya likolo Jésus te oyo batiye liboso ya koloba Jésus nde nzambe na yo Jésus te nzambe oyo aliko nzambe bongo Jésus pe badia nzambe Jésus pe nzambe tokende tokota kama makambo wana na kati ya Biblia na yo puisque bato wana kaka banduki na biso nde bango wana bazoyibisa yo gende nzambe na nde aye koboma bato ye moko abibengaki nzambe te na soki utangi Matthieu 7 verset 21 elobi likambo yango Matthieu 7 verset 21 ye moko bandoki wana verset 21 na Biblia na bango ngai naza chercher omoni ngai nakendaka poto kokenda poto na ngai eza kokende kaka buzoba te nakendaka kaka natala nini bamindele basalaka chaque moto amonaka kaka bokoko na ye papa okokende poto omoni okei poto okokende na France na Amérique papa okomona baeglise lokola ya bino te balabala moko sa église bon na poto samedi nani vendredi samedi dimanche ezali weekend na bango mokolo ya bango komela okomona mundele na mbongo na ye alati kilote azomela na ye masanga na ye yayo passer nyoso soki comme vendredi abandi kozwa ba verset po ya kote ya samedi po mbongo babonza ekota vraiment soki oboyi kotala video yo ozandoki soki oboyi kotala video yo ozandoki bon papa journaliste Dr Sadik nakokosa yo te mikongo na bino esi ekufi nakala tozonga na sujet na yo oyo tuni ngai infidélité voilà nakala papa ya 60 ans papa ya 80 ans azana mwasi ya 20 ans mwasi moko te mibale misato mine ne bakoko na biso bazalaki kobala alali awa 2 jours alali awa 2 jours alali awa 2 jours azongi lisusu awa 2 jours sans problème
na chaque mwasi azosepela. Yoka mateya oyo, yoka mateya oyo. Soki ozangi koyoka yango ozandoki. Azo servir bango. Moni mwasi 21 2 jours wana mwa na yakola na lembi abimi papa abimi na nzete. Yo mobali ya mikolo oyo depuis ozwaki Biblia na yo omoni oyo ekomi kindoki. Nzete oyo ekomi kindoki. Otiki yango chama toye. Otiki yango lelo okomi wapi? Lelo okomi wapi? Osuki mabe. Okomi okoti na mwasi na ndako. Okoti kaka na kati ya mwasi. Oyoki. Olobi na lembi. Tokotala na tongo. Mwasi abandi kutu na yo. Osirisi. Nzambe na ngai. Mwasi. Papa ezala no soni munene. Mwasi abandi kutu na yo. Papa journalist. Osirisi. Tokotala lobi. Au tokotala na tongo. Na tongo yango. Kosisa kaka wana. Ala musa yo boye. La muka ezo simba lisusu te. Osokufa gina yo. Osokufi. Est-ce que mwasi wana ako sepela? Rien. Ako kende na kamarade na ye akutane na mutu bala nake na moto oyo ya zamba. Auti bandundu, auti kwangu, auti mboka, auti mungala. Abeti mwasi na ye butu papa butu mwasi arabuke miso nyoso ekomi kaka pembe. Abe ninga na yalo tuni yalo be di. Ndenge ni lelo zolemba bo mobali na zwaki oyo na lembi asiri tingaye. Ye ayo asiri depuis obalaki ye papa mwasi atiki papa na ye azana mbongo. Mwasi atiki mama na ye azana mbongo. Aye kolanda yo yo pona kitoko na yo te. Aye kolanda yo pona kitoko na yo te papa journaliste. Aye kolanda pona nini? Aye kolanda pona mbeto. Yo mbeto kote oyo komi kaka ubimi na biro na yo. Oye na kabaka ta ya mutu kana yo. Oye na bajie bapesi yo biloko biti na sinale. Okomi na mbeto komi kaka ye mwasi akozela kayo. Osaka ba wana. Wana akokende koluka mobali na ye oyo asepelisa kaye. Azo sepela na ye. Akatiki yo. Soki omoni ozali na likambo wana yaka otala ngai Dr. Chomba nde nazana banzete oyo nakopesa yo. Obiki nazali simba ya prison Makala Avenue Lukengo numéro 19. Soki ozangi yango zuwa numéro oyo 09 92 68 75 23 082 416 3 416. Code ya Congo bino nyoso boyebi 00243. Ndeko na ngai okosa mate mutu akosa yo te kotika bokoko te. Soki otiki bokoko ndeko na ngai yeba kote oyo na yo ekozala kaka papa ozala pasteur yaka komona ngai Dr. Chomba. Bayaka ngai kote oyo mwasi alingi atika ngai kote oyo eglise ezotambola malamu te papa na ngai eglise ya mutu. Mwasi ko respecte yo met yo kote oyo ezali eloko moko te ndeko na ngai okozwa ndenge nini. Bana ya Goma bobosa na biro ya mwana Kindu Manyema shoka elongola mpeni kabaki te. Ezali na terminus Katindo. Soko bimi na entre président. Kama unatoka kwa entre président, mosquée Katindo. Ava ufike ku terminus. Utakuta biro yangu pale. Wangalie mugoshi. Kubatima kashale na pakadwa kulere ya orange. Banaandika Dape Gas.
mtoto wa Kindu Manyema Shoka Ilungola Mpini Kabaki atakupokea. Bana Kishasa oti wapi nazali sima ya prison Makala Avenue Lukengo numero 19 yaka ubika mobali ndembeto. Papa journaliste ata olati ndenge nini, ata olati costume ya ndenge nini, soki ndako na yo ezo separateur maua papa journaliste, soki ozali na makambo wana yako bona ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema Kambele wa kweli nde akobikisa yo. Papa infidelité otunaki ngai ezobima na likambo wana, na kati infidelité wana ndeko na ngai na basi mosusu mobali na ye azali malamu, azali propre, azana makasi ya kokoka. Mwasi azali impuissant. Mwasi azali impuissant. C'est vrai. Mwasi mosusu mona azali impuissant. Okoti boye azali mai na mai eziba. Ndenge bino bangala bobengaka eziba. Guya mwasi wana esiri yo. Akobika na nani? Akende hôpital te. Hôpital bazana bakisi wana te. Basi ya bino yango. Bako kendende epa ya Dr. Chomba mwana Kindu Manyema Shoka Ilungola Mpini Kabaki. Nena kozua kisi lokola oyo na lakisi bino. Na pesi yo eziba wana ekauki mobali ayoki yo sentiment. Ndio moni basi mususu lelo asangani na mobali lobi mobali akangi na telefone. Alobi abandi kobenga lobi nakendaki Bandundu, nakendaki kwangu, nakendaki wapi zela mokolonga na kozo. Soki abandi ko continuer akati yo mwasi yo moko kumiye bate. Na kati ya basi mususu okumona mwasi mususu azali na impuissant ya solo. Azali na impuissant ya solo, aza solo. Ye moko solo wana ayoka kayango te. Ayeba te azana na solo te. Akukuta na wapi? Nani akubikisa ye? Dr. Chomba mwana Kindu Manyema Shoka Ilungola Mpini Kabaki. Ngai nde nakubikisa ye. Mobali akoti na ye kaka atikali na solo. Na kati ya mobali atikali na solo 2 jours 3 jours. Est-ce akozonga kalisusu wana? Solo wana ezobima wapi? Na kindoki. Solo wana ezobima wapi? Na kindoki. Mwana bato azali kitoko lelo ba bouger ye basali ye bakisi basali wana basali ye batalisema puisque bato mingi babande kotambola na bana ya bato na nzela ya talisman azui chance na yo abandi ku utiliser yo atikeli yo solo ndenge solo ezobima na nzoto na yo ndande ye azuzu wa mbongo na talisman na lobela yango na kodia. Ndenge solo yo mwasi apesaka yo mbongo $200 $300 yo mona kazala mingi mobana ngai wana azaka poto atindela ngai azaka boye azaka yo fieri wana ozo ebate azokende azozwa lumière ya vie na yo okoyeba te okobika epa ya nani epa ya ngai Dr. Chomba Kambele Shoka Ilungola Mpini Kabaki nazali sima ya prison Makala Avenue Lukengo numero 19. Soki ozangi yango zuwa numero oyo 09 92 68 75 23 na 082 416 3 416. Ata ozana poto kisi kokomela yo. Ndeko na ngai mituna wana otunaki yango wana. Soki ozana mituna mususu tuna na ko répondre yo. Donc yamana epsaki bino na bino Dr. Sadiki Chomba akubimisa biloko. Lelo tozana ye awa il faut abimisa. Koyoka ka soni te. Au moins Dr. Sadiki yo kangelo ngibimisa. Te tika biloko. Alobi bien aza pasteur te hein, azali munganga ya bokoko. Na kukufa ka pasteur te. Kufa ka pasteur te. Apesi numéro boyoki. Ngana bandela 09 92 68 75 23 82 416 3 416. Okay. Dr. Sadiki Chomba. Mwana Kindu Manyema Shoka Ilungola Mpini Kabaki. Yé tozana ilelo. Parce que lelo ndeza pena lelo il faut abimisa. Yo za ko moins Dr. Sadiki ngoloba o te na tala te mate ya kitoko ndeza liao. Internet za église te. Awa pe to te ya te. To beta masola bokoko.
yo zo nzete na poche osili ko kangi longi te yo linga ka te nga biblia dimanche yo wana ozo kene pe ozo samba pe mama longa te ozo tambola pe na bandenge mo wani na eloko moko akozwa kuna ezali tende kuna ngai ozomona bato nyonso tala na baeglise babola nde bazali ebele puisque nzela ya mbongo bato balandaka yango kaka bakanisaka omoni balokamba baeglise oyo ndeko na ngai ekosilaka nazobisa yo omoni ndenge evolution ya bato bazokende okomonaka kaka lelo te ekosila oyo nalobeli yo koma na agenda na yo na kokufa ekosilaka puisque mutu nyonso akanisa omoni nzambe soki ozali mwana ya nzambe okotelengana te papa na yo soki aza na mbongo aza na $100,000 na kati ya ndako yo oza na nzala okoya kolela epai na ye papa na yo ti papa naza yo kwa nzala akopesa yo mbongo akopesa te akolinga osufrir na nzala akopesa yo ti soki nzambe basambelaka nzambe ya solo moye ya bango kozala bapauvre ndenge bazali ya boye eza te moshere oyebi bato mosusu bazali awa bamindele baza matatu basi bakutisi bato na bamakambo ebele bakoti balonge na balonge na kati ya talismani bafungoli baeglise yo mubola moshere ozangi safra ozoloba ozobeta na mwana papa pesa ombelanga mokate eglise tokende kopesa nini yo nani patron nani nzambe nde patron yo na nzambe nani aza na mbongo yo na nzambe nani aza na mbongo natuni yo na nzambe nani aza na mbongo lelo obimi 100 francs wana ozalaki na yango oke kopesa parcelle bana na yo bazobengana bango na classe mwana parcelle soki parcelle alobi naza besoin omoni ngai naza mundimi ya nzambe nani akufutela mwana na ngai classe ozwi mbongo opesi ye bo oya yo leki na yo aye yaya naza besoin pesa sikoyo po makambo kudi otoloba na abi na ozongela mosima problème eza te mais avant tokóma nango tozomona bamabali ebele bacouple ebele okomona mobali abali mwasi na ye c'est bien bon mais ye ata mwasi asimbi ye atiki otelema te mais basi mosusu mpe omonake non mobali akobaka non ngai naza na posa mwasi pe abi non te ngai nakoka te na alembi me mosala asali ya malonga eza te alors toyebi te sikoyo bacondition ezalaka mpo baya komona docteur Sadiki Tshomba ou bien moto ifo aya pour que non azwa kisi oyo kosunga ye azwa traitement oyo kosunga ye pour que non foyer na ye libota na ye ezala na avenir molai ekende kaka ti place oyo bango bakosukela mwa moke mwa kolimbola mwa moke na place wana comme ça tokota masolo mosusu eza na mozili. Ok, merci ndeko na ngai nasepeli makasi mituna nyonso ozotuna ngai na korepondre yo mobali ya boye soki azali na pasi ya boye il faut aye pa na ngai po toza na ka mibale ka ya liboso ezali ya kindoki balokaki ye abotami kaka malamu balokaki ye soki balokaki ye atoke ye hôpital ya ndenge nini ndeko na ngai eloko moko kozwa kuna ezali il faut oya kaka epai ya docteur Tshomba mwana kindu manie mashoka elungola mtoto akambelembele wa kweli nde akobikisa yo ngai nde nakotala moto oyo balokaki ye ndenge balokaki ye il faut nasala ye boye nasala boye mpona nini azala malamu na okozala malamu akozonga malamu oyoki ndeko na ngai kozali motu mususu akufi awa atekaki yango na monde na talismani pona kozwa mbongo papa journaliste est-ce que ozoyoka makambo na yo abomaki ye moko pona akufa pona kozwa mbongo
asi akomi na mbongo ebele aza besoin a raisonner ndenge nini nakobika nakobima na biloko oyo akuya nde epai ya mwana Kindu Manyema Shoka Lungula Mpeni Kabaki Dr. Echomba kambelembele wa kweli ngai nde nakobimisa ye na biloko wana ngai oyo nde nakobimisa ye na biloko wana azala mobali ya malamu kozali mosusu akufi boye azali utiliser na ndeko na ye moko songolo azala mbongo abimisi libota ya muleki na ye azosalela yango mbongo akokende hôpital ata Suisse te akoya nde epa na ngai Dr. Echomba mwana Kindu Manyema kambelembele wa kweli hapana wabongo wa kweli moto ya malamu ngai nde nakobikisa ye nakobimisa wana nde liwa ya makambo ya moto kote oyo puisque ndeko na ngai papa journaliste mutu ezali nde awa soki kote oyo atolataka mabe ozosepelisa mama ndeko na ngai atozala kata mosala komona kaka azobenga yo papa boni kuna na ndeko na ye asakana na yo te baswani libela bo yo sepelisaka ye te mekana no komeka kotungisa ndeko na ye akobima na yo nde komona akofinga yo moko komimona te nazali awa yuma yaka omona ngai nde nakobikisa yo ndeko na ngai malade nyonso zali na yango kote awa yaka epa na ngai nakobikisa yo nazali sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 soki ozangi wana zuwa numéro oyo 09 92 68 75 23 deuxième numéro na ngai ezali 82 416 3416 luka ngai obika na makasi na yo ekozonga ndenge mobali nyonso azonga na soki omoni ozana makasi ozali kaka moke okwaka mama te yaka epa na ngai mwana Kindu Manyema ngai nde nakoyeba ndenge nini ozala mobali ya munene ngai mwana Kindu Manyema Shoka Lungula Mpeni Kabaki yaka utuna ngai tokosola na telefone te soki ozala na poto benga ngai na telefone wana na pesi yo nde nakoyeba tinda boye nakosala yo boye nakotindela yo kisi na yo boye ezali ngai ok merci soki mituna mosusu ezali tuna kaka na korepondre ezali lokozo bayeke non lelo Dr. Sadiki Chomba akobimisa biloko akobomba te parce que yo ozaka moto atembe balobi Dr. Sadiki azosala boyo te bolobi na yo ki ye moko aloba ye azoloba déjà na bandili bien yo ozaka moto lolendo so osali lolendo biso tosali lufundu tika lolendo eza na litomba te yoka mateya o eza mateya nde ya bokoko ya makasi keno oya oza solution libala eza kokufa mobali mwasi lelo lobi ali te mobali anakoki na ngate pona nini ya kokaka na yo te pona nini abi keno akoki na ye te eza mbongo te pe eza mbongo te ne Dr. Sadiki aza kolo ayaka pona mbetu yo ayena mbo muzo ala ne ko mbongo na yo aza besoin papa ngai na sina moni moto aye alobi na ngai awa salela ngai kisi est-ce que kisi ata moko ezali te vraiment mobali na ngai ye moko aboya ngai tosalaki mariage ngai namoni mariage yango te nazalaka mobali na ngai ya mboka wana mobali na ngai wana abandi kolela mariage na lobi mama ndenge nini olingi oboma mariage alobi na ngai papa yo sala kaka mbongo boni nafuta yo sala kaka aboya ngai nalobi nzambe mbeto eza malamu te soki na mituni boma mbeto azakata wana nde azande na bike depuis nakotaki libala yango papa ata kosepela na sepelaka te bo mwasi asi abandi koloba na yo asepelaka te bo papa libala wana eza libala libala te tala costume ya mobali soki alakisi yo na foto boye okamwi tala bourding azali na yango mese ya mutu bo mutu mbongo oyo ayaka na mbongo boye apesi mwasi na ye alobi mwasi na ye alobi na ngai senga nyonso okosenga aboya ngai kaka nabalana na mwasi na mobali na ngai pauvre puisque abalaki ngai cher
ngana lobi te mama kosala yaka na ye na ya kobongisa ye awa lobi akolinga te ye azali mundimi na lobi mundimi akende pasteur est-ce que pasteur wa nzambe botika bokoko pasteur papa ba misisi ozobona awa mosere costume mutuka ya mama ya mutuka eloko moko te na ndako mwasi na ya finga kaye kobanda 21h ti na 5h du matin ado finga ye kaka yo ndenge nini bozela na te yaki mingi na zalaka boye semba kasi nzambe na yo wana abikisa yote nzambe na biso azali nzambe ya bien okosenga ye akopesa yo puisque biso toza bana na ye biso na bokoko na biso tosengaka na ozui yo ozokende kaka kuna haleluya haleluya obini mukongo na yo lisusu moshere ekufi kokoma na ndako mwasi akandi kobenga na yo moko kobina binela ye ozo comprendre obineli ye yesu obini mokongo ezaka matata papa na kobina yango de base ndenge ozobina wana ozobina obini bato balobi haleluya amen na kati haleluya kokoma na ndako pongi wana ebomio okomi kaka papa olali eske haleluya wana ndenge nini bikisaki yote yaka epai ya Dr. Chomba na kubikisa yo okubika malamu ngai kamberembere toka lungola mupeni kabaki okozala malezi koseka tena zobisa yo ndeko na ngai yaka na ngamu ozomona penza omoni moto mususu mosele abini na kura na eglise na mobali abini laka mwasi na ye na mbeto mwasi asepeli bo yo ozobimela pasteur kuna pona mbongo ile ya mbongo etokota ya pasteur osisi kuna oye na mbeto obandi pro est-ce que nzambe animeli yo na tuni yo nzambe animeli yo ya utika ngana do osika iya nzambe animeli yo te c'est bon do ngai soki na sengi ko nzambe na ngai na kuzoka ka nzete nzambe ya bakoko nzambe mpungu apesaki ngai na kuzoka popo nzambe alobi yo za problème te na kontina ndako pa esile bo yo haleluya mosere mususu komona na kati haleluya kuna na haleluya na kanzet na mbeto rien mama boya ye yaka oya na ye epai ya Dr. Chomba abika makambo ekomelengi balobi boya ye oxiliki olingi kutu komona Dr. Sadiki te tika boy yango ozomona bamabala misusu mwasi azoyesa mobali papa oyo mwana ndako oyo noko na ngai yaki kotala te noko na ye te likambo na ye mobali na ye ayebiki no mpo asatisfaire ye parce que yo papa ozosatisfaire mwasi na yo te mobali bakobela na kana yebiki no petit sere ya fana na ndako oke mosala eza petit sere oui aza mwasi na ye donc pour ne pas baconfusion ebimaka mona Dr. Sadiki Chomba mwana kino manyema shoka inola mpini kaba ukobi baba utapona kwangu ndio utapona kambele wa kweli ndio utapona lakini kwa hivi tu sema haleluya utishaka tu hivi tu amen zero mitraille hata mitraille za valeur papa journaliste mitraille za valeur parce que omoni wana ndio ulala kana mwasi kwa mwasi abandiko na yo yo kakaboye oh monsieur lelo nde na makasi te total à lobby ako yebse peke no bon na sali le mom sa makasi yana za ko le mame ata lobby ikosunga ezala ka na lobby lisusu kaka boy aluka pe raison mususu a respecter yo pas raison ya te ka Dr. Sadiki Chomba oui Luka Dr. Sadiki Chomba ata ozali na poto ya benga ngai numero na ngai 09 92 68 75 23 na 082 416 345 yaka komona sonite costume na yo ata ilati yo ndenge nini ndeko na ngai soki woko te eza passe Dr. Sadiki awamisa biloko voilà tokesi kuna mutuna mususu parce que yo Dr. Sadiki anzambe makambo yo kapa Dr. Sadiki tika distraction tika loyenge ozana ba faiblesse ozana makamyo tozo kosimba te ozo satisfaire moi cité yo maman ozo satisfaire papa te c'est pas bien non c'est réellement maman na balaki moi si mon yepé avec non c'est réellement na balaki mobali c'est ça qui fait le foyer alors Dr. Sadiki
toyokaki parce que ingénieur Eric wana pena personnel ya ngai randi oyo albi tunanga ne docteur Sadiki wana yokaka kodia baninga ayo profemi ko prière yokaka kodia baninga losambo yokaka kodia toyebi te kodia ngo ezalaka ya yo ya famille na yo bana kolakisaka ngo batu ou bien ezake non ozoloka olimbola bato eloko moko boye na makambo etali kodia betela biso ne mwa lisusu moki wana ezaka pena nini ndeko nanga na sepeli makasi ndenge ozongisi makambo ya kodia ngai nazali makambo ya eglise wana te natia kata yango te nazali na eglise na ngai oyo nzambe na ngai aliko papa nga na banga ka nzambe oyo apesaka ngai pema oyo apesaka ngai pema oyo atiaki pema ya bakoko na ngai oyo abomaki bakoko na ngai yepe nazopesa ba pasteur ba pouvoir wana te wango bazosalira batalisema na bango yo bimaki na libumu ya nani ya mama ya mobali ya mama bon yesu abimaki na libumu ya nani ya mama mais bon te bon bino nyonso boza banani Docteur Sadiki nde omoni place moko na kati ya biblia ozokoka so répondre te mpona tuni réponse na ngai ezali boye nakokiba te papa tozonga na ndale omoni eloko na koloba na yo otika bokoko te ngai nakokende na baeglize na bino wana te baeglize na bino wana ndeko na ngai soki otali moto asambelaka makasi na famille na yo nde ndoki ya liboso nde aboyaka bato kolia musune pa na ye ezali difficile il faut apona yo ozali nani mais kaka nana kotala tala famille na yo oyo moto nyonso asambelaka makasi au moins musune na ye apesa pasteur o muninga na ye oyo asambelaka na ye yo ndeko na ye ndeko na ngai eloko ya koleka bondeko ezalaka te yo ndeko na ye rien premier likambo deuxième mundimi azobanga nyau ya nzambe nyama nyau akoti na ndako na ye pardon papa ngala banga kaka nzambe ngala banga kaka nzambe ya likolo pesa bango yano akimi na kombo ya Yesu na wana amoni nano satate amoni satate amoni kana nyau akoti ye na mbeto puisque nyau alukaka mingi ba puku bo nyau ya voisin akotaki na ndako mama atikaki polele ya yebaki te azoluka ngani ye akoti kuna komi na mbeto atuka boye nyau azali mundimi akoyeba lisusu nyau wana te ndenge akoganga wana libanda wala akutali na nona satate est ozoyoka ngai nazoyoka yo mundimi oyo asambelaka mingi oyo mundimi asambelaka mingi makasi tozaka banyama moko tobengaka bango mende bino bombengaka mpese na lingala basalaka mingi na toilette na soki baboti mingi bakotaka na bandako ndeko na ngai soki bakoteli yo bakotaka mingi na moi te bakotaka nde na motu na bandako wa soki mundimi amoni mpese akobenga na pasteur mpese bimi pasteur akoloba nini bandoki bakoteli yo nde biloko ya nzambe banyama ya nzambe wana bo mokolo bokutana na sata ye moko sata abimeli bango papa mpese azokima soso azokima bato ya boye mochere nakokende na biloko wana ya ye azobanga pese mokolo akomona ka sata omoni ezali biloko moko ya babe pese ya mpese ya nzambe azokima amuru na bandeko na yo ezalaka te yo ozalaka mundimi na bandimi baninga na yo bandimi nde bakozwa $100 famille na yo ezozwa 30 francs mosusu azangi pamba oye kolala papa na ye aye kolala na ye auti mboka ozwi telefone alors pasteur papa ayaki awa sakolaka ngai nazo comprendre te likambo yeli yo na papa wana na monaka ye vraiment makambo na ye ezaka mabe papa na yo akomi ndoki papa na yo soki azalaki ndoki papa est-ce que alingaki akomisa yo ndenge okomi lelo
bashege bango oyo bakomi ebele awa base ya bashege wana bapasteur nakende kosala nini ngai naza na nzambe na ngai soki nasengi ye lelo nazwi likambo ekoya na ndako na ngai boye pa nakosenga bakoko na ngai wallahi nakobima mbula ekoya boye likambo ya boye koko tele abakoyokela ngai po nazali na bango sima na bango tokufaka totikalaka lelo yo moni bato wana bazali bandoki na kombo na bana na ngai nyonso bazali kaka bakombo ya bakoko na ngai oyo namonaki bango te yo kombo ya bana na yo ezali kaka ya Jean nini eske mokolo nini bana na yo baloba kaka français monoko ya mboka bayebi yango te eske okosenga bakoko na yo na français ngai nazali moto ya kodia na kokufa biso tobengaka kwachi na kokufaka na yango na kutikalaka na yango na kozalaka na yango ti libela tuna mosusu le docteur Sadiki Tshomba yo lolendo ye le fundo donc azo répondre na ba mituna nyonso tout clair sûr et certain yo mdoza kotia mato yoka soki omoni yo kito oyebi déjà site ya chaîne ya nyonso tout déjà normal pour que nous dans la émission en long et en large au bandele sous kota la émission du débit oyoka susu oya bandaki me bandi ti ningi akomi na ngongo to komi docteur Sadiki to komo mama suka ya émission na biso moto na ko tuna sikoyo ezabwe sikoyo soki bakangi ba minganga nyonso bakangi eza ba minganga eza ba hôpital eza bani bakangi soki leta na biso akangi sikoyo yo ndoza ko mibeta ka tolo zo ko lobawa nga zo tuna ka mituna internet eza église te yo répondre okosala lolenge boni na makambo zo ba ke non pas ndoza yo za na banzete ka soto tali na poche za na banzete na ebite banzeto ya yo wana so ba leta ba bi ke non akangi okosuka na banzete na nayoki mutuno otuni ngai namoni soki nayoki yango soki leta akangi mosala ya bamunganga nyonso nakosalaka mosala nini okay soki leta akangi obi tobikisaka bato lisusu te tomekaka kozwa nzete te nga nakozala pasteur te nakosala théâtre lokola moyombe gauche azali makama osa théâtre au moins nasala théâtre lokola moyombe gauche est-ce que ozoyoka ngai ata mokolo moko te jamais nazala pasteur au moins teke no bapasteur soko baleko so na ngoya mpona ne parce que yo babiki no babonganga bakata yo obi kosa théâtre bango soko batiraka baposte na bango yo soko okomi kaka onosa théâtre ye mbongo emonaka kaka yo omonaka te omoni biso bato ya bokoko mosala nyonso nga na kosala nzambe azopambola ngai kaka nzambe azopambola bino bato oyo bosambelaka makasi nde ata ozala na mosala okomona lelo babengani ye wasali boye puisque osambelaka kaka oyebi ata eloko moko te na moto ozosambela yo azoyoka estce ndenge ozali wana soki olobeli mundele kiyaka bokosola na ye tokosola te boye azamba ndenge na ye nde biloko wana bosengaka bato bosengaka bayebi monoko wana te puisque bato mosusu bayebi français te na kati ya église ezali bato nyonso nde bayebi français bamosusu bayebaka kaka na bango na kiyaka bamosusu bayebi na kikongo bamosusu balobi na kilokele bamosusu balobi ayebi kaka monoko na ye bo azosenga yesu ye ayebi kaka monoko ya français bokosukela wapi nde omoni osengi ye pesa ngai pundu ya ye kopesa yo libanga mpona nini boyokana te ngai nakosenga na mosala nyonso soki omoni nakoti mosala théâtre puisque théâtre nayebi kaka nazali na kati ya nzete na nzete kaka bomikoso eza wapi yaka awa tosala boye wana nakomi moto ya théâtre ata mokolo moko komonaka nafungoli puisque ngai naza nao na nguya soki nafungoli église bokotonda awa nayebi nano biblia makasi
na yebi makambo nyo soki na fungoli église bokoto na puisque nazala na miracle ebele ya bokoko na ndenge bino bomona kate bolandaka miracle na nde bokoyepa na ngai boye asoloba bokoya boye puisque bino bolandaka ka miracle yo anzabe soki moto azoboma bino bokoyeba yendenge nini nazali kuna tende kuna ngai nazali kaka munganga ya bokoko na leta soki ekangi munganga ezosala lisusu te nakangi nakomi moto ya théâtre oyebaka bango te omonaka moyambe kosi nakotikala wana awatikala wana donc awasala ni kaka makambo ya théâtre soki balobi bakangi bozwi biyano nyonso tuna mituno biso tuni docteur Sadiki Tshomba tokomokoma na suka émission na biso alors docteur Sadiki moi motuna justement curiosité kaka alors à part ba mituno bito tunio na moment ba différence ba traitement yo bi ko traiter ko sunga bato en dehors ya wana ba maladie mosusu nini oyo bomba peut-être bimisaka te oyo ko sunga bato oyo ko salisa o traiter lango bato abiki amboye différent pe azuma kasi ba maladie nini ba différent maladie mosusu na ezali nini ndeko na ngai na yo kili kama na yo kozali ba maladie mosusu oyo bato bazokufa bazokende hôpital bazokufa ndeko na ngai lelo omoni basi nyonso bakomi na ba opération pona sanga puisque na coutume na biso ba africain soki mwasi na yo azali na zeme soki mwasi na yo azali na zeme ndeko na ngai na yo ozali na chérie na yo libanda oyo mwasi na yo azali na ayebi ete okutana na ye kuna oyo kokutana na ye akomi na sanga mokolo ya kobota eyaka mikakatano moyen ya mwana kobima ezalaka te il faut tosala ba cérémonie ya sanga mwana wana abimi lelo ekomi opération na moto soki basi ba opéré yo ozala pasi pona kokanga sanga wana soki mobali na yo atambolaki libanda au yo moko tambolaki libanda pona kokanga sanga wana kokende hôpital te okoya nde pa ya ngai docteur Tshomba mwana kindu banyama shoka lungola mpeni kabaiki bako opéré yo te premier malade wana ngai nde nakobikisa yo ndeko na ngai malade ya kindoki ozomona machine ya bango le mori parce que ba machine na bango wana mingi ezali ya lokuta malade ya kindoki bango bazolo bakaka ozali na appendicite yao ozali na boye ozomona boye rien malade ya kindoki moya yo koyeba okoyeba te okoya wapi epa ya docteur Tshomba mwana kindu banyama ngai nde na kubimisa yango ngai nde na kubikisa yango soki okei kaka hôpital okokufa babeti yo poison wana atoke yo hôpital nini moya kosisa yango eza te moto akopesa yo bakisi banzete oyo biso totaka recherche nde nakopesa yo nzete okomela poison na yo esali nini esili yo ozolinga te esila okosukila waka pasi na pasi ozo comprendre mamalade ezali ebele ndeko na ngai hémorroïde ozali na hémorroïde kisi ata moko okozwa na hôpital te bakopesa kaka bakisi moko bakalma boye na boye ya yo kobika ezali te okobika epa ya nani epa ya docteur Tshomba ngai docteur Tshomba nde nakobikisa yo ndeko na ngai kobosa na bukoko te nzambe na biso ya likolo apesaki biso bokoko na biso moye ya yo kubika epai ya docteur Tshomba yaka omona ngai nazali na sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 malade ya kindoki na hôpital moye yango komonana ezali te okomonana nde na ngai nazali sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 na Goma nazali na terminus Katindo numéro ya ngai ya telefone 09 92 68 75 23 na 082 416 3416 papa mama tanga message oyo soki ozangi kotanga ozandoki
Ok, merci. Soko ozangi kotanga ozandoki émission na biso comme na suka bino bato botiraki attention na bino pour la émission au du début à la fin so bo moni ba image qui tourne c'est parce que l'ingénieur Eric azalaki derrière ba image oyo yo lo lendo yelo fundo to saka msala Docteur Sadi Kichumba asaka msala. Merci beaucoup na maman 6600 volts maman Gouriti ba charge maman ya ba charge petit nanga mosa kinga na pesio mbote biga patwa énergie lelo isa makanzu to yambaki Docteur Sadiki alors monsieur ko na suka mbala estima to ko ya abimisa suba biloko parce que biloko misi ba biloko ici lika kati baba mituna na bino ba question na bino benga na ba numéro ba pesi 09 92 68 75 23 82 416 3 416 biga pafu to monani na mikolo ezali koya.